Merci na batonyo surtout bolanda ka chaîne na malula muzinga télévision to bisa bino bokozala dessus te na ba réponse na ba question na bino poser ka biso ba réponse to banda ko kota ka pona ko luka poto yeba lelo malula muzinga télévision ayeli bino nini lisusu ayeli bino makambo malamu makasi po femme sage Brenet ayaka pamba te so ka ayaka penza na makambo solo lelo to zo yeba nini oyo koti des autres na mboka la biso RDC mbongo ya papa la biso defao dauphin defao ba liango ya solo ou bien ba liango ya solo te ba yibaki na ba manda chante ou bien ba yibaki yango te boko landa ngo pe to kota vidéo pe en plus to kota lisusu na ndenge ba banda ko kabola mbongo wana mais yambo ya kolanda makamla biso nyo surtout oyo to souhaita ka babone na biso awa tozala mafuta na biso awa mafuta oyo ezo sunga biso pour ba kento na yibisa kibino comme d'habitude nazo la kabino ndendo koselango eza na quelqu'un batu déjà bazu yango plus de 25 personnes déjà bazu yango masa ngo na maboko opakoli kabo eza huile eza le côté où couper ça passe peut-être aux hommes salé belé ou bien na manse na sala kaka ndongo pakoli bela maboko esili na si bo mona bandeko maboko ndeko la bino si Brenet eza complet banana nzoto tina maboko ne asa complet aza ni kento aza ni tache aza ndenge moko banana elongi tina nzoto eza kelo na sala ka uywana yango nazo memela bino abonné ni soto malula muzinga télévision na labaki bo benga na contact nanga na 513 90 34 916 ceux qui osent les bandes d'amboka faut bien absolument plus 1 pour les numéro États-Unis ceux qui osent la casse aux États-Unis au côté plus 1 t osent cas directement au banana 513 au t 90 au t 34 après au t 916 benanga na numéro na ba où il musu essayer osent la après la routine de l'eau quelque chose na frité en on tin de la yo de to monsieur continue de bande comme ça to tin de la bona ba coré to tin de l'opéra ba coré benga biso où les habits zo sunga maboko na biso bala basi moi c'est faux à maboko pesa mutu mbote mutasepeli nango okoza na ba kento te la maboko botala maboko ndiko na moi c'est Brenet ndengeza naza chocolat complet banane elongi nanga partout naza chocolat yamba ko bande mission na biso lelo tozana invité na biso munene obino boyebi comme d'habitude tozo solo la tozo beta mama solo aza musicien moko munene alekala mboka na biso comme les charmante lokole baza barmi balena chez la putu na pesi chez la putu bambote trop kotazali tozo benga musicien na biso ya minene lokola charmante lokola chez la putu yango to ko bande mission na bango boyebi comme d'habitude to banda ke mission mais to suka rapé bongote tozala ba partenaire o ba soutenir biso na kata malula muzinga télévision il faut ça bon peu bambote to pesi José Motopamba na mboka Belgique to pesi bambote ya trop mosali monene na kati na église na biso liloba na Nzambe to pesi basali nyonso to pe église liloba na Nzambe to pesi bambote na ekozonga biso to pesi bambote ya trop na famille Malula na pesi bambote ya trop na Anzi Malula Blandine Malula Muzinga Malula Bijou Malula Eric Malula Gisèle Malula Nicolas Malula Patrick Malula Rodrigue Malula na tomboli bio bambote ya trop bon dimanche bande konanga bisike vandi bino avant to bande mission na biso to benga ndeko na biso ya mobali to banda ko contacter pour to ba problème nini o elekeli ba musicien na biso o ba kendeki pour ba kuna ndeko na biso ya mobali dauphin defao eloko nini o esali désordre côté makasi ndenge wana to yoka papa ya biso charmante lokole il a mis placé à quoi biso biso ba vérité nini oyo ya bango ba musicien oyo komi lelo to yoka lelo koto mama tala mona silika papa la biso Félix waze kwa silika to yoka monsieur charmante lokole aza mis placé à expliquer biso comment ba musicien ba ko vivre bo po pas sali nzembu ya makasi asali nzembu moko ya makasi oyo zo beta mabozo landa yango ayembela ki dauphin defao to yebite charmante lokole pe la pesa ki mbongo ye pa lié kapimel baninga ou bien asikoka ki mbongo moyi to landa na kati émission on to ko découvrir makambo belé boza la branche connecté botsa ka ba jeune bo partager ba vidéo to za prêt pour na bino to baki to ko kota to ko sala banquette partout boza la de cité. Oui, alors bonjour papa charmante lokole. Bonjour Prunel Malula. Ok, merci min papa charmante lokole toza en direct na biso na kata malula muzinga télévision ba ndeko na biso disons to benga ba fanatique ba abonné na biso ba komeli biso ba lingi ba ye ba vérité ya makambo oyo zonginda na Congo pona makambo ya mbongo ya dauphin defao. Naite na zolanda nengeleti vraiment eza mingi eza pe ba raison biso to binela mboka wana poso
mbongo oyo bapesi mpona bato baliango nayebi ke so bato matanga baartiste so akufi na bamboka ebele obiso totamboli mpe toza bacamarade ebele ya baartiste bachanteur comme mpe baartiste mosusu bayaka na matanga bayembaka to bakontribuaka biso nde faye tokotize baza mbongo wana bapesa na famille na ye me nazokamwa ke bato mpe bazolobo bayelenga 500 bayelenga 1000 papa ya biso charmante lokolo yo ozo dévier batu te loba bien que manda chante lobi ke bapesa ki ye $500 a comprenait te ba ile $500 tant abimi bo ata moni papa la biso chaque Congo azate si asimizela kei pe en plus c'est ça manda chante lobi ke azana voix o ezana musicien moko ta ko yemba mais tozo tala nzembu na yindenge zo beta makasi pe osali nzembu wana toyebite ce qui gouvernement États-Unis a soutenir yo ou bien pesa ki yo pe mbongo ou bien gouvernement ya Congo et me kaki pe ko contacter yo en États-Unis ko pesa mbongo pona ko sala nzembu ya poa on fait na biso defao ya ngo bandeko bazola na ndire ki balimba yeba te wa be amanda kosi yimo yebike maramnyo sazolo bana akosi po okofanda de so mode sa ko mayena pana yo ndenge sa ko mazana réputation mabe nanu ya koyiba munga matanga ndenge balobaka ndenge pesa mara chaque fois sur des ennemis akira ba problème tant sa ko ya ki pana ya PC 500 fala yeba déjà que ayebi déjà système ne fonctionne pas ayebi que sa corruption ayebi que ba ko corrompre ye ayebi que ne ba PC 500 est-ce que ba pesa la musicien Congo mobimba tout monde entende de la défaut et ça le coûta ayebaki ayeka ko démentir et puis pour la voix pour la nini non manda yebi Congo bien na si azotala majabu oyo ya nde na biso ya gospel azoka bana oyo bayelelo ne bazoyemba oza lo États-Unis mutaleki mutu na koyembeza te bato nde babima bazali mais koleka mutalo bakona leki mutu na koyemba na Congo nano azala te na Congo mutaleka muna koyemba zati c'est to lancer le Congo c'est que le Congo peut choquer yo pour ça grand musicien ya mboka c'est que le Congo choquer pour to papa la biso waze quoi non na silika bongote Félix waze quoi siliki makasi pour à comprendre te pourquoi boki kolia mbongo mowe en plus c'est ça ko baba bêtise puis maman la biso sala mona tozo lande na ba chaîne belé azo le kazo loba que boki ko le defa o abimela bango defa kanga bango mingongo bazami yibi eloko basel bakwa ko sala ngote siko yo po yembaki nzembu oyembi nzembu moko toyebi te façon ni toyoki koloba na nzembu wana po na bafanatike nyonso tu balandi nzembu wana en tout cas bafélicité yo balobi ke oza musicien moko ya monene ya makasi ya mboka ya biso RDC mais oza nde ya kobatama sikoyo biso tolingi toyeba mpe yo mpe gouvernement ya Amérique asouteniraki yo po oyembela defao ou bien gouvernement ya Congo aedaki yo ou bien eza kaka yo moko na bonne volonté na yo osalaki yango po batinda pe mbongo yibaka lokwa bamanda chante bayibi te nga nasali na motema nasali na bolingo ya biso baafricain ndenge pa na biso na Afrique esalamaka ndenge tovaka na bolingo matanga toyaka artiste alelaka artiste na ye bafuta ye te azolela pense na nga kolela na ngai na kolela ngo na nzembo na kolela ndeko ya kufite bafuta ngai même transport so apesi nga na loba bobomba ngo bopesa famille na ye bokopesa nga transport te mpona ya matanga siko eloko bandeko la basali tote bango nyonso tu wana en général tolongoli mutu te même chaque Congo même manda chante eloko bango basali pas na zo frapper ndenge ni na motema po omone bemba icône na biso ya mboka lokwa defao criminel baza bato gouvernement fala ndela bango bakende na tribunal bakanga bango batia bango na prison olobi omoni bango lokwa banani bafanatike balobi bayoki bien te baza bacriminel baza bato fo nde naloba boye so mboka na biso ezalaka bamboka oyo mpena mibeko ezosala ya solo nde naloba bosikoyo banda bazala bakangi bango na bamboka oyo nga na tambola po avant naya na États-Unis batambola bapaye ebele na Afrique namoni omoni bato banda kokosa bato ntango tovoyageaki te ntango totamboli tosali mpe batourne na musique tomoni mpe tocomprendre ke bacongolais ebele baartiste baa baaventurier donc baa bato moko baa bacriminel na minute
surtout la période de Mobutu alingi bakangi bango déjà. Si quand on a na période ya papa la biso Fati et corruption eza makasi mingi koleka. Azo corrompre bato makasi. Parce que avec slow, alors ça moussa na bien, mais ba juge baza slow, baza slow do baza malili trop slow ça quoi en anglais malili. Baza malili. Baza malili pour nous. Et là quand nous sommes salami pour les hommes de la souté, bato na malamu forme na parquet bazo sam. Et bani nini mbongo bapesi ya groupe. Mbongo ce sont donc les matins va foutre là. Si on prend mi-toi train wana mibale bato basali ba des autres waneza papa la biso chaque Congo na frère na biso manda chante. Nga na yebi ke mutayemba ka ba voix bato nyonso tout o bato tout bakufa c'est les padres frère Gola. Na yebi ke yende penza so ba Bible de Mingongo monde entier ba yebi. Muta kolongola zate mais na ba bloko papa la biso manda chante azolo ba na mo bloko moko soni. Mais na lingi yote moza musicien au côté non na profondeur ya bino ba musicien. Pourquoi vous akasoka ndeko la bino kufi ale boke na ka matanga pona kolela te mais bino boke na matanga pona profit po boyiba kaka. So mo yibite bo kaka bien te. Siko eloko wana sala makapona nini. Comme ça biso na profondeur wana ya biloko bino ba bêtise bino sala. Et ça mo pona ba musicien local. Quand ça telle son ta musique na Congo, ayeba na Congo na musicien. Oyeba na to koyeba koyembi za musicien ta. Oza na voix bien oyembi pe bande bona ba accepter na mboka na yo obimi. Mais ba mo to ba ya kalibanda ba kota pe ba concert na ninga. Ba ebi classe ba mitaka. Omoni ba musicien congolais to ko sala to. Yaka a kota concert à Céline Dion, ba Mary J. Blige. Pourtant, on a peut-être qui toujours yoka, sauf que vous le bagage à la musicien ou à chanteur. Tu as dit la vérité. Nous, on a vu cela dans musicien bien, mais il faut travailler bas son, tout travailler pour tout comme na standard, na niveau. Mais tant que là, pour tout le monde à côté, ceux qui basongent, la vérité, tout le monde a la limite, à part le produit dans la télé, à la limite, à ce qu'on s'abatte. Bango bayebi makambo eleka libanda to bakenda ba concert ya bandeko na biso musu libanda. D'abord la Congo standard, stabilité à son ezate. Muto ko beta 5 concerts, ba son ezate différent. Ko to beta ki son musu ko to son musu. Les autres sonnaient bien, qu'ils sont basse et les qu'ils sont voix et l'équipe. Là, nous, aux journalistes. Ndeti yo etake yo papa na biso penza etake yo papa na biso charmante de Mingongo en plus c'est sa meilleure artiste munene ozo sa biloko moko ozo se plus sa peuple congolais ozo zong sa biso longola biso ba stress musicien nini oyo se pela kana yo mona ke peut-être aime su yo pour ko landa voix na ye ou bien yo pour ko kende lokola ye ou bien ko za lokola ye musicien nini na se plus sa kayo parmi ba musicien na biso aux États-Unis, tangela biso penza, ata 2 musiciens, oyo monique, peut-être groupe aux voix na yepo yemba, ou bien asala ramusala kitoko, mutoko benge ba pese ba trophée ba benge icône. Tangela biso ata 2 ata 3 musiciens, oyo monique yebi vraiment. En tout cas, musicien baza ebele, en tout cas ebele, ba emara bien, na ba musu na yebi ba bima, na ba musu skutu, atika la bima te, ponga na évaluer artiste te, chanteur te ka so yebani. Na évaluer ka chanteur, ceux qui na yebi yo na. Biso to yebi tangela biso ka 3 kaka, et comme kibo, tangela biso ka 3. Oh si ba bima, so na bi kala. Bakala ni ba vio ba kuluto to bande kolanda na laki stand ya viva la musique viva la musique donc génération so to landa ba viva ba Victoria mais na ba jeune ba ko ya après biso na moni mutu ala na maîtrise ya rumba ya maîtrise ya rumba eza faire wow originalité voix ya rumba oyo ki akoyemba odemba alembi fiesta. Tozolanda. Donc, et à ça, va commenter à trotter à Zoemba pour y azokanisa. Après Bisso. Oui, disons le cas où on la 7e génération, quoi. Disons le cas 5e génération. On la côte défendre, on a style à rumba, on la côte défendre, bon, chanteur et à rumba. Donc, on a dit ferré, on a dit, en tout cas, ferré, à vraiment la place où on a, sans commenter.
chanteur na yebi ete na sola na ete mais na nini toyokaka o chanteur bayokaka ye nini aza koatake nzembo na nini azosilisa nini obandaka na nini ozosilisa yango nde bayokaka soki obandika mabe bakokonte o te soki posilisi mabe bakokonte o te na style wana identité omoni lelo ndenge bamiziki eye informatique ekoti mingi na musique balogiciel ekoti ebele bato ebele bakoma utilize bapiano ezoleka trop musique ezokoma likolo ekoma obebisa mpo batembre vocal ya na identité na biso ya musique ekomosana ete bonga mpona nini tozokotisa mingi technologie na kati ya musique donc okotisa basongo boyo eza te moto ayembi bien te bokoti autotune oyo nayokaki mikolo ebele ekelaye bapolémique eza baeffet moko oyo ebongisaka voi soki voi eza bien te po ekomisa yo juste mingimingi bautilize yango mpona ndenge wana mais fer aza chanteur oyo bokoutilize ye aza brit bokoutilize sans ke batia voi na ye baeffet batia eloko te azoyemba dans le vide donc epe na identité donc akoyemba opi jazz ayembi afiza ayembi orumba ya ziza akoyemba ngomba ya zaiko na ekobimaka neti yango donc aza mpona bamiyibi oyo diso tozobenga bango bamiyibi mpo loko basali eza lokola viole mpo bokeye epa ndeko na bino boke kopartage mawamba bino bokendeki kopartage mawa te bokendeki koyiba bino nde boke koyiba lokwa bamiyibi wana oyo bake koyiba mbongo bakena tribunal bazongisa mbongo wana epuis bapinir bango mwa moke mpo mbala nsima ese repete te soki kaka ezozonga over ezoyede mpe baleki na balobake yo papa ya biso charmante so batie yo na manda chante seke manda chante akoyemba plus ke yo mpe akoyemba plus ke nga te nga naza na expérience ya musique kobeta na wonde eza koyeba musique te nga naza na expérience ya musique mpo nakobeta musique internationale nabeti na oyo ye abetaka wana oyo abetaka kaka wana esike tolobake manda chante pa papa charmante akopusana te papa charmante aza moins un peu supérieur na musique ke manda chante c'est ça yango nayebi soki manda chante akendaka poto akenda deya poto ayebi akutana deya na bamusicien oyo bamisu bayebana te na congo me ayebi bango ke batravailla batanga partition bamusicien mosusu na congo batanga oli kotanga partition mokoto osala émission ya boye na relation bon omoni musique so oyekoli yango eza boye ntango ozokola okoma boye okokele mosu na chine okuti bamusicien chino bazobeta yo osangana na bango ebilangi te boloba langage ya musique otanga bakomi yango boyembi na bango bango bayebi bayaka poto ezalaka te ntango bakongole tozongaka soki moto asa yebani aza na groupe bato baolanda ye langage na ye mpe échange mais ntango bavoyagaka bayaka na bapoto bayebi toza epele baoyo bayebi mpe musique na niveau mosusu mais baboyaka koloba na bango mpe tokola na bango tobeta na bango so baleki baboyaka koloba epuis so bokutana na poto bosola bien mais soki azongi bachangeaka balangage mpona mboka systeme ezosala bango ndengana koyebana eza koyeba nyonso te mais aza très bon ayembaka ne bien mais koloba ke ye aza voix nuréa na kongo moto aleki moto ati kongo elokola états-unis okoyemba lelo oyebani me moto mosusu nano arepeta te abimi bana na ndako boye azoyemba na baniance moko ezotambwisa yo eza mboka oyo baza na ton ya musique mais ce que faut totravaille makasi seke tolobake papa na biso charmante yo mpo ozopouye makambo oyo papa na biso waze kwa telemeli yango ya kescroquerie wana yo mpo oza parmi mpona nini jibe mpiyana batangaki na biloko wana te mbongo matanga ya mbongo matanga même si bapesi yo transport yo moko kosegene okoya na matanga te bapesi yo transport okoya na matanga ntango tokendaka matanga kolinda bandeko na biso kogena na baninga okosengaki bapesi yo transport ngai mpo na nga na kojusi bokopesa nga te conscience na nga eloba nini bokopesa nga mbongo te mpo na ye na matanga koloba kaka bapesa biso transport eza deja corruption eza deya mabe eza deya mabe mai na miso ya bana na bango nasi bana na basi oyo bapesaki papa na biso transport mpo akendaki matanga ya ndeko na ye chanteur
nayebi te soki ozosone totiaka neti yo oza wana oza journaliste ndeko mosusu ya journaliste akufi yo oke matanga wana ale bapesi yo transport nsalo ndenge wana manda chante alobi ayebaki te amoni papa na biso chaka Congo aye kopesa ye $500. Est-ce que c'est vrai ça? manda chante ayebi ntango abetaka matolo akendaka mpa baministre akendaka na babiro kozwaka bambongo ayebi mpo mbongo elongwa na maboko ya motu eya na poshi na ye chaka Congo ntango azoyele mbongo na fala yeba aye nango ndenge nini azwi yango wapi ayebi ke loko ataki na makabelaka matanga bachanson toyembaki mamotu komona chaka Congo ayetikele mbongo ayebizaki chaka Congo aye kocorrompre ifala boya aloba topesa Congo ayekopesa nga mbongo wana bike nayebi vraiment raison ya mbongo te yango nazongisa te na mbongo wana ondimata ndimata asu atie na poche donc soki oaze ko alobaka te manda ninga aloba te sikoyo message nini oyo yo oza nango na dimanche ya lelo eza très important po comme déjà prêt à chiter une émission na biso ko clôturer ce message nini eza très important oyo ponzo ke bisapo na manda chante po yende na chaque Congo nde bango bazala de base ce message nini ozo ke bisa manda chante na chaque Congo population bazala manda chante nazo ke bisa moto nyonso oyo azoya na matanga ya ndeko na eke baye bapesi mbongo ya matanga azongisaka azoka te yango mpe misiki yango ya Congo ezomata te te tozoyemba tozomata te mpona motema mabe bandeko batika motema mabe toyekola kokoma bato malamu me na Congo bato basambelaka mingi me mingi ezaka ya lokuta sur toutes les plans gouvernement boye bandeko mpe boye mpona nini donc mpona ngai ndenge eza fale bamona de la juge fale babatuna bango bainterpele bango bazongisa mbongo wana bapesa famille ya defao defao azalaki motu ya train oki nde nayema nzembo wana dimension aza motu epa na bango ye lokola kei na batiki motu te bamama na bango bali batante bali oyebi aza mokongo epa na bango nde bazalaka fale bazwa mbongo wana bapesa famille na bango mpo baza so na moto opesa bango te ye nde azalaki motu ya bandeko so sokosongo otie ngo na poche yo songo na transport ya $500 baofuta elokende boma to katanga manda chance en tout cas papa charmant aza ya kosilika makasi azokebisa mpona alobi mpona yo moko te papa charmant alobi en général bafuta transport ya $500 amona njili kote matanga ane alaki tina njili eza $500 alobi ke soki eloko wana eza ke basala kango na bamusicien nyonso tu en tout cas bosala kango te eza mabe makasi po boyaka kolela ndeko na bino boyaka mpona mbongo te yango ya betise te makasi alobi ke en tout cas gouvernement mboka na biso tozosenga bino mpenza na anglais plus na français pardon bozwa charge ya baproblème oyo boluka korésoudre yango mposila soki baza bato bakota prison bokota bango prison soki baza bato baleka bamona juge basamba po eloko basali baza na moto osamba te mowe basambaka na ye te papa na biso charmante mpona koclôturer mission na biso est ce que okosala bafanatike na yo mo eloko osalelaka bango wana bazongaka ke émission oyo moto alobi eza papa charmante est ce que okobeta eloko wana obetaka mpona bafanatike no mpo osala bango bien bon mpona tozana na matanga nanu tosali 40 jours ya VDFT bamisala na biso mingi ya musique eza nano tozongeli te nzembo wana nayembaki mpona mémoire na ye nakoki koyemba kaka juste parti ya moke ya nzembo wana oyo ezoleka na batelevizio mpe eza na internet bandeko bayoka ngo toza nano na matanga po aza vimo azalaki motema malamu azalaki motu moko bien epuis namonela liso oyoki voi na nga biso toyaki bafanatike ya badeuxième voix baemene ya badefao baespérant po tobanda kolanda baligne na bango po toyekola ntango tozobanda musique tozotala bango na tv tozoyekola mpe ntango tokomokola tokomofréquente bango donc yango nani asalaka aparti mote kaka mpona sepelisa biso bafanatike akili konzi ya famille na bino moto totielaki motema yeyo ake jene vraiment sali biso mabe kaka tango rume komi valorize oyo pase mawa
Merci papa Charmante Lokole tozala ki na en direct une mission alindaki a partager pour pas aki na mawawana ya koyoka likambo soni pe ya somo monene boye au peuple congolais musicien pe ba musicien mikete ba musicien combo o bazo sala na kati ya bibemba bandeko na bango et déranger ki papa Charmante Lokole azalaki na kanda makasa lobaka ko répondre mutu nyonso tout c'est droit de réponse à cause de Yangope. Yango monte en direct. Émission na biso pour na l'autre clôturer na papa Charmante awa. Bon c'est la biso le sous lobby ou bien mardi to sous en direct na papa Charmante. Boko kasuko bloque bien. Ba tutu boko mela kingai bo pour na papa Charmante pour na nini. Moninga mwasa ko boma mwasi likolo na ye mwasi wana za mwasa ko vanda nete fa boya ye bo tout ça ba na yebisa kinoke bo garder ba réponse na ba question wana et que ça la penza en direct na rota numéro na nga ya téléphone disponible bo benga kangai ya zo répondre bino bo benga kangai ya zo répondre bino pour téléphone na nga na mususu ba kata ki yango na sur lobby que ça la ligne na rota numéro na disponible ya ba peine na bino pour solo na papa Charmante Lokole bo poser ba question wana bo poser à répondre à bino moi ça bon aza moi ça ko vanda na été fou à signer papier à ça la prison ya makala problème ezate bande konyo surtout bolanda biso na malula musique na télévision totiki papa Charmante pour to linto kabona biso na bino pour émission na biso comme na suka mingi ya kolobezate o amuketo zaki na poto solo la poto le biso na bino yango to partager na kati ya malula musique na télévision to partager makambo o wutu ko likana mboka na biso Congo en tout cas bino mo bomoni makambo za makambo soni eza makambo zo pesa pe mawa pe pasi en tout cas ba musicien bo kaka soni na ba comédien so ngo kebelo bo kenda okunda mutu bo kenda rapona mbongo te un comédien partager mawa ndako kendra to partager ka ni ba bien mal ki moko boy ezo toucher ba tozo sala bien te pour na clôturer mission na biso to clôturer awa yango to suki a to pesi ba mbote trop na papa José Moto Pamba na Paris to pesi ba mbote belé na papa na mose na biso mose ko na biso makasi lisusu mose honoré to pesi ba mbote e belé na évangéliste héritier Mukoko to pesi ba mbote belé bisike vandier minga ko bezate pour na lolo to clôturer mission na biso to suki awa 513 90 34 916 rapidement ko yamba yo ko toto ko zalo ko mona koreno ke ya una yo pona ko koma maboko no e koma boyi zala maboko be po mosa za kama maboko très kitoko tango zo pesa mobali mbote ou bien la population ska bat bazo féliciter yo ya ko ba mingi zate monketo zaki na pona koloba na na pesi geneti na pe geneti molonga ni ya batu ya merveille vungu na pesi ba mbote ya trop na pesi pe molonga ni merveille vungu na pesi ba mbote makasi pona yebi ke tozo sala l'émission presque azomona na te mais kalate to za l'ensemble na mama geneti boko poser la question pourquoi quand les femmes sagiye moko vous aka deux femmes sagiye monanité akolu sabino ke eloko ni nezo pénaliser pour amona na te na émission minga ko bezate to suki apona journal lelo ba gros bisous na ba fanatique na biso à la kaka fidèle bon la vidéo na pesa ndeko kuna et que ça la obie makas pour conseil qui te cause na malula musique na télévision ba gros bisous bye.